makila, haleluya. Na makila na Yesu mobikisi. Elonga na makila, haleluya. Elonga na makila, haleluya. Na Yesu mobikisi. Elonga na makila, haleluya. Tembo kumu na pate, tembo nduya na pa, tembo na pate, elonga na makila, haleluya. Tembo kumu na pate, na jikwa Zambe azolukumu. Amen. Pour la Bible, je suis dans Galatia. Galates chapitre 3. Autant verset 10 et 11. Galates chapitre 3. Voilà, verset 10 et verset 11. Verset 10, c'est le Bible. Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction. Car il est écrit, maudit est quiconque observe pas tout ce qui est écrit dans le livre de la loi et ne le met pas en pratique. Mawa na mutuyo maimanso kwa mimi mukanda kotia mona misala te. Mawa na mutu wana. Alléluia. Amen. Donc verset 11. Et que nul ne soit justifié devant Dieu par la loi. Mon côté. Alléluia. Amen. Azala justifié anzana obeko. Mukanda lobi comme souhaité les justes vivant par la foi. Amen. Alléluia. Amen. Cela est évident puisqu'il est dit les justes vivront par la foi. Amen. Amen. Nzambe azolukumu. Ntangi loba. Obonde na Nzambe. Bule utalola ozwabi bule. Nani aza lokola yo penane kokai na yo nkolo. Bisoto embangu lokola bane pai na yo. Oh Yahweh yo lizibala bomoi. Bipai na ne bomoi na solo ezali. To yebo to malamu te to bongite to kokite nkolo. Na misala biso malamu te na kosala ka soko penini te Seigneur. To yena nzela na kondime pai na yo. Po to biete justification la biso na nzela na kondima. Ce n'est pas à cause d'actes bons que nous allons poser. Pas à cause d'œuvres bonnes que nous allons commises. Nzambe kondima na biso ne même biso pai na yo. Ne to yebi malamu te na poko na sika. Oh Yahweh yo lokola tata okosona biso lokola bana.
solo tango eza mabe mingi koleka mesa nyonso tondi bisanza bato bakoloba bato balia mais c'est biso ezali te biso bongisi biso mesa ya biso kolia na Joël 2 olaki biso lobi ete bokolia mpe bokotonda solo tobi te nzambe na poko na sika tolia totonda po moto akobika na kwanga mpe lipapamba te makobika na nyonso kobana monoko na yo nzambe yango toye koyoka yo nzambe solola momula kotelema awa yazabe mikro pamba mais liloba makanisi utende epai na yo solola na biso seigneur mpo yo olakaki biso ete be na nzela bibebo oyo ya boye nde okoloba olobi eloko wana kati ya mokanda ezali koloba ete na bibebu oyo ekolingana boye nde okoloba na biso solola na poko na sika tomitiki mobima na maboko na yo banda na biso mpe sukisa na biso na kimia na kombo na Yesu Kristo kolo mpe kobikisa na biso amen. Alléluia. Amen. Topesi na zumbo te na kombo na kolo na biso Yesu Kristo. Amen. Ezali esengo kozala zingazinga na mesa na nkolo. Epai totangi topatangeli biso ezali te ya mokoma monene mokanda na Galate chapitre 3 verset 10 à 14 à 10 à 11. Likomi wana atangeli biso soki tokoti même na Ancien Testament komoni ete yango mpe ezali. Polo azwaki kaka likomi oyo na kondima na kala na mokanda na Deutéronome chapitre 27 na verset 26. Tokoki kotelema mpona kotanga likomi. Deutéronome 27 na verset 26. Maudit soit celui qui n'accomplit point les paroles de cette loi. Amen. Alakilama mabe oyo akokokisa maloba ya mobeko te et qui ne les met point en pratique. Pe azali kosalela yango te. Et le peuple et tout le peuple dira amen. Amen. Pe libota mombe felo ba iyo. Amen. Kuiko vanda penzambe apambola litangi na biso. Amen. Apesa biso ngolu ya koloba pe ngolu ya koyoka. Amen. Tolina nzambe oyoyo même na mokanda ya Lévitique chapitre 18. Lévitique 18 na verset 5 wana pe bapesi biso même ndimbola wana. Lévitique 18 na verset 5, la Bible dit: vous observerez mes lois et mes ordonnances. Bino bokobatela mibeko na ngai pe malakisi na ngai. L'homme qui les mettra en pratique vivra par elle. Amen. Pe mutu oyo akosalela liloba oyo ye akobika na yango. Amen. Je suis l'Éternel. Ngai nazali Yahweh. Donc okomoni ete litango totangi nde katangeli biso na mokanda ya Galate. Soki tokozongela yango Galate na chapitre 3 na verset 10. Yango elati makomi oyo nyonso tu na tango na kala. Galates chapitre 3 na verset 10. Car tous ceux qui s'attachent aux œuvres de la loi sont sous la malédiction. Poni oyo nyonso bakangami na misala na nzoto bazali na elakela mabe. Amen. Maudit et quiconque n'observe pas tout ce qui est écrit dans le livre de la loi. Pe alakela mabe oyo nyonso akokokisa oyo ekomami na mobeko na nzambe te et ne la met en pratique. Pe azali kosalela yango te. Et que nul ne soit justifié devant Dieu par la loi. Ata moko te akotelemeta lobete na miso na nzambe ya akokisi mobeko. Zaika Yesu Christ nde akokisaki mobeko nyonso. Cela est évident
puisqu'il est dit, yango la kokisami pona yango lobami ete, le juste vivra par la foi. Amen. Oyo moyenge beni ye akobika na nzela na kondima. Wana likoma oyo deja komamaki na Habakkuk chapitre 2 na verset 4. Soki tozwi Habakkuk chapitre 2 na verset 4, tokoki kotanga yango. Omoni ete liteya nyonso tu evandi na kondima na kala. Habakkuk chapitre 3 na verset 4. Yango ekomami boye ete non, Habakkuk chapitre 2 na verset 4. L'Éternel m'adressa la parole dit. Kolo ate lakisinga liloba pa alobi na ngai boye. Écris la prophétie. Yo komela lisakoli. Grave là sur les tables. Koma yango na ba oezali makomelu to ba tableau. Enfin qu'on la lise couramment. Batine te batanga yango tango nyonso. Car c'est une prophétie dont le temps est déjà fixé. Ponete yango ezali likomi oyo ilakisami etangami déjà, ça déjà fixé. Elle marche vers son terme. Pe ezali kokende na suka na yango. Et elle ne mentira pas. Pe yango ekokosa te. Si elle tarde, attends-la. Soki koumela yozela yango. Car il s'accomplira. Olingo olinga te yango ekokokisama. Elle s'accomplira certainement. Voici son âme s'est enflée. Talete, limonae yango etombwami. Elle n'est pas droite en lui. Yango izali sembote na miso na nzambe. Mais le juste vivra par la foi. Kasi moyenge beni akobika na nzela ya kondima. Talaka mwa litangi moke oyo tozwi na Galate. Mais profondeur nyonso tu ezali na Ancien Testament. Amen. Amen. Mon juste vivra par la foi. Kolakisa biso ete ezali na nzela na makasi na yote. Et Bible elobi ete sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Amen. Moyo sepela na nzambe, nzambe sepela na yote, soki oza na kondima te. C'est pourquoi toteyaka pour communiquer la foi. Amen. Bible elobi ete la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend doit venir de la parole de Dieu. Amen. Amen. Lilo kondima ezali kouta na koyoka. Mais koyoka n'importe quoi te. Tu dois écouter la parole de Dieu. Amen. Dans un moment où l'ingomba il faut ezala rétabli. Ndenge ezali na koma. Tous les autres en amis sous boyo comprendre. Les ambas doivent préparer une grande action. Amen. Où tous les enfants de Dieu doivent être ensemble. Ba koka kozala na kondima. Même de l'ovete, du botano à vendima. Crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé, toi et toute ta famille. Mais pour la famille, nous allons la sauver, il faut pas yoka, liloba. Parce que c'est ça le chemin. Sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Ce qui est au na mukanda ya Genèse, chapitre 3. Le verset 10 à 14. Tukobana même na verset 14 seulement pour to kenembaro. Wa tozomona na jardin d'Éden, ipa nini lisumu kotaki pe kotaki ndenge nini. Amen. Amen. L'Éternel Dieu dit au serpent: Awa kono zambe aibisi nyoka. Puisque tu as fait cela, tu seras maudit. Lokola yo sali likambo oyo yo kolakela mamabe. Sali tango nyoka eko kosa mwasi
balakelaki, c'est-à-dire il y avait une malédiction. Litère na biso ezali malédiction ou bénédiction. C'est-à-dire soit yo zali kati na elakela mabe, soit yo zali kati na kopambola. Mais faut yeba d'abord kolakela mabe ezali ekoti na nzela nini. Kuna pola lobi na biso ete na nzela na nzoto, na nzela mobeko, mutu moka koloba te na miso na Nzambe akoki. Kaka moko ya kokisaki tous les commandements. Po epesama na Biblia ezalaki ka Yesu Kristo yemo. C'est moko azalaki Nzambe. Amen. Mais biso nyonso bandaka ya kobotama na biso elakela mimabe. Awa deja nyoka alakela mimabe. Ponete ayaki kozimbisa mwasi. Mais ce qu'on moni siko na Genèse chapitre 17, 3 na verset 17. Moutou azalaki seulement entraîné. O lingo lingate qui est entraîné par le mal. Moutou alakela imabete, mais la Bible dit, il dit à l'homme, ya ebisi moutou. Puisque tu as écouté la voix de ta femme, ponete yo oyo ki mungongo ya mwasi na yo, et que tu as mangé de l'arbre au sujet duquel je t'avais donné cet ordre. Pe yo ole Buma oyo ngai na yebisaki bino ete tina mangera point. Yo kolia yango te. Le sol sera maudit à cause de toi. Amen. Koto balakeli nyoka, koto balakeli mabele. Mais mutu babenda ye na mabele. Amen. Amen. C'est-à-dire, quand Nzamba sali mutu, c'était d'abord un être spirituel. Faisons l'homme à notre image. Zambaza, il devait au commencement était la parole. La parole, c'est l'esprit. Et ce n'est qu'après, bazwa ki mutuana tokomona yango ba kwetsi na nzoto ya mabele, ndetango balali se ba misi mwasi. À cause de toi, mabele la kela mimabe. Donc mutazali entraîné tout simplement na la kela mimabe. Et ba continuer kuna babete il te produira des épines et des ronces. Et tu mangeras de l'herbe et des champs. C'est à la sueur de ton front que tu mangeras du pain. Alléluia. Amen. Parce que maintenant, ma belle, pas une mouton à woti, laquelle m'a bé. Bible le bête, maintenant, pas ce Rolandanaï. Voilà comment malédiction est contactée. L'homme a été entraîné par le mal. Mais Nzambe, à Salaginini, a percipé une voie pour être ramené à Dieu. Parce qu'il y a un délai aux alaki qui est au botamika kaboye. Au botamana façonine qui est déjà dans le mal. Amen. À cause ya kobotama kaka na nzoto oyo déjà za elakela mimabe parce que yango eza poussière. Yango itango tozokufa balobi te tie poussière tu retourneras à la poussière. C'est-à-dire que tu es entraîné automatiquement, tu es maudit kaka na kobotama na nzoto qui est déjà une malédiction. Mais maintenant Nzamba lobi te pona biso eza suna makambo te ya loi. Okukuka loi te parce que loi eza mena ekangami na nzoto. Mubeko ekangami na nzoto oyo. Mutawi kozala justifier na nzela na. Mais il faut une voie. La voie c'est la foi. La vraie foi. La Bible dit la foi transmise une fois pour toutes aux saints. Amen. On a besoin de nia tata avec biso. Kondima wana eza ya lelo te. Zamba ebiba oya ye. Et puis après ça bango déjà kondima. Tant yo okutana na parole. Ezaka ko exciter yo. Voilà. Ils ont la muselo comme moko eza katikati na. Umoni tata ozwi mwana mpo ya mpongo. Ukotisie na liki ya mpongo hapo. Ocheye na basoso na yo aboti. Akotambula na ye. Abimi peme nature na ye azali mpongo. Voilà. C'était nègre. Mais na chaleur wana abotami. Mais tant azali kokola différence fois ezala entre nature na ye na nature basoso. Ata babimi bango nyoto te mama wana nde muta couvrir bango. Mais tant bazali kokola okomona oyo te oyo azali ndenge mususu. Et le jour où ya kokola akutani na mama na ye o bakokani na ye. Si mama wana ta gangi kwa akoyoka ete makila ne ningani. Amen. Ete ngana azali soso te. Tanga komeko pumbwa amoni te ye amesana na ye ko pumba pe akei. Et Dieu a laissé une voie. C'est la moko. C'est la voie de la foi. Donc la malédiction est venue par la chair.
na nzela ya mobeko. Soki tozwi na mukanda ya Exode chapitre 24 na verset 7 à 8. Exode 24. Verset 7. La Bible dit, il prit le livre de l'Alliance et le lit. Kuna na montagne na Sion, ntango bapesi ye mobeko. Moïse akitaki na yango, azwi livre wana, parce que bana Israël, zali boto nzamba choisissaki. A choisir pona ko mabiso na tipo to ko kota na église na nzela kondima. Apesi bango mobeko. Balbete Moïse azwi mobeko pa tangeli bango. Il dit, nous ferons tout ce que l'Éternel a dit. Bango botan ba tangeli bango mobeko abete tokosala oyo nyonso kolo alobi na biso. Et nous obéirons. Sali mena alliance entre mobeko oui wuti pona ko conduire batu na nzela na nzoto na nzambe. Bango babete réellement toko obéir. Il y avait la parole. Au verset 8, Moïse prit le sang et il les répandit sur le peuple. Et souka kika wanate na boyoka nyo basalaki na tango na kale ezalaki na nzela ya mobeko pe makila ezalaki. Bazozo makila banyama ils ont aspergé sur le sang, sur les gens. C'est-à-dire kobika ezalaki oyoki liloba pe bapakbati babwakeli yo makila. Amen. Et habitez, voici le sang de l'alliance que l'Éternel a faite avec vous, selon toutes ses paroles. C'est-à-dire, nanzela, ya lilobo yoboyokani na nzambe, il faut ilandama na makila. Moni lelo yo batu bazali kososo la te, ce que le bible parle moi c'est l'évangile de la croix. Et que tous allez sauvés par le sang. Oui, bisi mutu moko ya mangomba mususu toki kotanga kombolte, akomona ngo c'est une folie. Amen. Ndenge nini mutu akoki kobika na nzela makila. Pe lelo moni na ba mangombe ebele bazolongola memba nzembo nyonso eza train na nzela ya makila. Makila na bazosala tout balongola ngo na ba livre de cantique na bango. Baba komona c'est vraiment incompréhensible. Or mutu tango akweyaki na ibandeli, première des choses Zamba abomaki mwana na mpati. Abomi 2 agneaux. Makila esopanaki. Pe na mbanzoto na bango, tubapona bango, bayaki balatisi Adam na mwasi. Mais le sang devrait être coulé. Amen. Amen. Parce que ça na nzela ya makila. De nyoko akotisaki lisumu. C'est pourquoi mon était nzamba ebisaki mwasi tient enfantera avec douleur. Et mobali pe zalaki to mon était même Moïse. Tant moko nzamba sepela kiti. Aboyaki kokata bana nengenge. Nzambe kanda ekangaki ye. Ani même ko boma Moïse, mwasi se fo mbonga kati bana po ete makila ebima. Ete une souffrance mutu fa yoka pona kokanisa. Mabeo basalaki na kuna na jeunesse. Donc, liloba ezalaki, na tango na kala, pe makila banyama, ezalaki kozala aspergé. L'évangile du sang. Amen. Yango ezalaki kosalete, la malédiction puisse quitter. Soki tozwi na mukanda ya Hébreux chapitre 12, na verset 24. Jésus aussi est venu pour, à travers les sangs. Hébreux chapitre 12, verset 24. La Bible dit de Jésus qui est le médiateur de la nouvelle alliance. C'est-à-dire, médiateur. Tout le monde a Jésus le médiateur. Amen. Amen. C'est-à-dire, en tant que médiateur, il est le souverain sacrificateur. Nanga banganga nzambi fale lilobe ezala makila eza. Amen.
Et il est l'avocat. Il intercède pour nous. Chaque fois, yo salimabe, yazo laksamakilo, yaso pakina Golgotha. Amen. Ici, il dit, Jésus qui est le médiateur de la nouvelle alliance et du sang de l'aspersion qui parle mieux que celui d'Abel. Amen. Amen. Makila na Yesu Kristu ezali koganga koleka même oyo ya Abel. Kayen akutanga bomi Abel, makila nezalaki kolela. Nzamba lobiete je nazali koyoka mungongo ya makila ndeko nayo. Le sang part. Amen. Et la vie est dans le sang. Amen. Et babite dans la nouvelle alliance Jésus-Christ lui le médiateur, c'est-à-dire oyo azali sacrificateur pe avocat na biso, il présente le sang. La Golgotha il fallait te asopa makila. C'est pourquoi on dit l'évangile que nous prêchons pour la réconciliation de Dieu avec les hommes. On ne peut pas manquer de parler du sang en dehors de la parole. Amen. Faut que me bateau na ikulus. Kuna na Golgotha. Dans 1 Corinthiens chapitre 1er, la verset 18. Vous été prochainement, boya na Bible na bino pour net bo vérifier kaba écriture. C'était ça avec les gens de Béré. Ils vérifiaient toujours les écritures pour na kososo leto bazali koloba na bango ezali sembo. La Bible dit car la prédication de la croix est une folie pour ceux qui périssent. Kondima oyo na ekulus ezali liboma mutako kondima yango te. Ce n'est que là à la croix na musalo Yesu Kristo asala kibiso. Nous n'avons plus à regarder à la loi. Alléluia. Amen. Et maintenant que nous devrons croire. Biso bongi na biso tondi ma musala oyo. Ya saela kibiso. La Golgotha. La Bible dit c'est une folie pour ceux qui périssent. Mais pour nous qui sommes sauvés, il est une puissance de Dieu. Amen. Amen. C'est une puissance. Dans le sang de Jésus-Christ, il y a une puissance. Amen. De délivrance. La victoire est dans le sang Amen. de Jésus-Christ. C'est un évangile du sang. Là, à Golgotha, là, à la croix, nous avons été libérés. C'est-à-dire, pour être béni, vous devez avoir la parole. Amen. Et il faut avoir aussi le sang. Amen. Les deux marchent de pair. Au monete, na ibandeli, na mukanda ya Genèse chapitre 3, na verset 14. Genèse chapitre quoi? Prenons d'abord Genèse chapitre 1er. Chapitre 2 au verset 7. L'Éternel Dieu forma l'homme de la poussière de la terre. Zambé ye azui mutu, o yazalaki déjà elimo, il a formé maintenant de la poussière de la terre. Il souffla dans ses narines un souffle de vie et l'homme devient un être vivant. Abisu va commettre un être vivant. Mutu azali kobika mais la version c'est une âme vivante. Amen. C'est cette âme-là, l'homme spirituel. Mutu azali constitué dans trois sphères. Nous avons la chair, nous avons l'esprit et nous avons l'âme. Oh, il y a quatre wana, c'est ça l'âme. Et l'âme, lui, se nourrit de la parole. Amen. Zoto yo, zo sengete ekoka kubika na nzela ya biloko ezouta na mabele. C'est pour zo monete tout ce qui est poussière. Tozengo de tozali kolia. Pourquoi to lieniama, il est toujours tiré de la poussière. Amen. Mais l'homme intérieur, lui, c'est la parole. Amen. Et c'est cet homme intérieur que Dieu a connu avant la fondation du monde. Amen. Ce que les alaki oyeba, Zamba yebaki, Uta ibande. Pourquoi Israël toujours comme type, dernier Zamba tambola ki na bana na Israël. On était tous zonga na Nouveau Testament. Tout quoi kuyebete biso pe Zamba zo tambola na biso ndengeni. Mutoyo, il est devenu une âme vivante. C'est-à-dire, elimo mene komiko bika kotambula. D'une part, pona tobika malamu, la loi aussi doit être là.
outi apona même kokota na devono bomona que vraiment sans loi oyo kuwe wa ye na ndenge na ye oyo kuna yebwe ko tout abiso na mituka c'est ça. Mais il faut qu'il y ait quelqu'un pour mettre la loi. Tout le monde va faire roulage pour qu'il y ait quand même va rouler dans ndenge moko ya bien. Donc nous sommes liés na loi pour ne tobika na nzela na nzoto. Mais tokokokate c'est difficile. Au moins il est censé ta tiki nzela na ya azui sansini. Tout ça eloko ni ezali kole. Parce que l'homme sans Dieu c'est difficile à vivre. Amen. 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 Tukokota na mukanda ya Nombre chapitre 21. Ebi na ba appareil na bino ba téléphone za et ba Bible ezali, mais c'est mieux un disciple doit avoir un bic et son papier avec sa Bible. Amen. Tant que comment méditer en tu parles aussi aux autres. Pour ne pas vous la sauver. Parce que l'évangile au biso zali côté ya, ce n'est pas le même évangile les autres ya maïer. Amen. Dans le canal Nombre chapitre 21 à partir du verset 4. Kumona ndenge nini lisumu ekotaki malédiction ekotaki na bana na Israël oyo bayi kozoela kela mimabe wana nzamba bimisi bango na Égypte atambusi bango pendant 40 ans dans le désert. Na verset 4 il partit de la montagne de Hor par le chemin de la mer Rouge. Bango bauti na montagne na ngomba oyo na Hor na nzela ya mer Rouge pour contourner le pays d'Édom. Les peuples se passaient en route. Et comme il y a Malibota Oyo et Lembi. Et parla contre Dieu et contre Moïse. Libota Oyo, Nzamba bimisi bango na Okangola. Bazalaki ba esclave, on en Égypte. Ba bimisi bango po bazala batu bazali libre. Nzamba tambosi bango na nopona longola bango makanisi oyo ya bumoto. Makanisi oyo ya loi. Bazalaki ndenga kobika na Égypte. Et la Bible dit, ce peuple parla contre Dieu et contre Moïse. Bango ba telemeli nzambe, pe ba telemi mosali na ye, ba telemi mosali na ye Moïse. Yoka likoloba balobi. Pourquoi nous avez-vous fait monter hors d'Égypte pour que nous mourions dans le désert? Car il n'y a point de pain et il n'y a point d'eau. Et notre âme est dégoûtée de cette misérable nourriture. Alléluia. Âme na bango. Parce que l'âme, ils ont oya intérieur. Zamba fait ça qui bango man. Ça qui bilei ya ba ange. Pour no yele na bilei eza pona kotonga nzoto moko na ndenge songolo. Tuko boti bébé na yo mwana zana moke. Opese ba le na biso te. Moi ba pia ba gigoz. Ezali le oyo pona kotonge pour un niveau bien déterminé. Amen. Amen. Et Nzambe tanga zo traité na bango, aingai ba koka kososolete bilei yo ya ba ange. Apesaki bango man. Ezali podete elimo na bango ekoka kolezwa nature ya Nzambe. Amen. Amen. Mais bango basosoli yango te. Bazo kanisa kaka ba fufu ba kwanga wa batikaki na Égypte. Babete nous sommes dégoûtés to lembi bilei oyo yo pesi biso ko wuta na lolo. La nourriture pure o Nzamba apesa. Et bien, bah, telemeli Nzambe, et bah, telemeli mosali na yena ni Moïse. Amen. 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 La manne, même biso zomonote, pour na tokuka kokota, le vainqueur, Nzamba bete, vous devrez avoir, et cadeau à koiko pesa moto, zali kaka man wana. Bilei yaba an. Amen. C'est aussi dans Apocalypse chapitre 2, dans verset 17. Apocalypse chapitre 2, dans verset 17. La Bible dit que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Oyo azali na matoi ayoka oyo molimo ezali koloba na lingomba. À celui qui vaincra, na molongi, je donnerai quoi? De la manne cachée. Alléluia. Bilei oyo apesaki bango. Parce que nanzela mubeko bakoka okokate, atoko koka me bakokite. Nzamba pesi bango bilei ya ba ange pour ne constituer
âme na bango kwa kozala na nature ya nzambe. Et je donnerai au vainqueur de la manne cachée. C'est-à-dire, une manne, c'est quelque chose de pur. Oh, Nzamba ko kopesa bana na ye. Et manne wana bazali ko lié garder bango 40 ans dans le désert. Amen. Bilamba na bango ebe bakite. Bazali na posa ya ko changer sapato te. Bazali na posa ba bela te. Nzoto zali toujours makasi à cause de la manne. Amen. Parce que na mubeko bazoko kokati. Et il leur donné maintenant la nourriture au lieu que ça l'était. Et limo na bango. Mais maintenant bango va changer ba bête. Notre âme a été dégoûtée. To lembi bile yo ya ba mwanji. Et ba telemini zambe pe ba telemini mosali na. Amen. Webi tenzamba pesi biso la parole. Yelo ba zali kote ya. C'est-à-dire na ndenge na mutu, problème na mutu za nini? Ba te ya ye eloko yo e ko sepelisa ye. Voilà. C'est pourquoi la Bible dit ils se sont fait une foule de docteurs. Amen. Au moins l'église, ba côté ya mutu, oyoyo, pona asepela. Tanga pebe abimbongo, pasteur na biso lelo ateiba. Toko. Bazo kumisa ye, malgré tous les mal possibles. Ya monete yangwana ndeli lo bananzam. Bible est le but qu'il est même cet enfant que le père ne châtie pas. Alléluia. Yuza mwana moko, babeta côté, eluku moko te. Bible un bon papa châtie son enfant. Amen. Ozo corriger ye. Et ça pour un but bien déterminé. Le but nga kokola, awebete non. Papa na ngai. Omona bano bakoli na papa na bango baza différent na bakoli na bakoko. Très différent. Parce que kuna bako mutako kipe yezali. Mais le papa donne la droiture. Amen. Et quand Dieu nous donne la parole, lilo bango ko kozala makasi, il faut l'accepter. Amen. Kukanzate le banyo surtout boyeye, mikonyes ba kote ya bin bazo downloader bino non. Parole est betaka. Amen. Parole peut esepelisa. Amen. Pona ko fortifier mwana atambola akola. Na Exode chapitre 12. Exode 12. Na verset 21. Donc, Exode 12 au verset 8. Hein? Exode 12 au verset 8. La Bible dit, cette même nuit, on mangera la chair rôtie au feu. On la mangera avec des pains sans levain et des herbes amères. Alléluia. Tant que bima na Égypte, habité. Na avant bima, bino bokolia misuni. Misuni la kitoko, hein? Ah, nazolia ntaba, nazolia ngombe, tout ça, c'est bien. Rôti au feu. Habite okolia monami na mapa. Mais vous allez ajouter les arbres amers. Amen. Alléluia. Omozoape, banzete, makasa oyo, les herbes amères, ocha. Les appels na musala. Certain âge, ce qu'on continue même à partir à 40, 50, 55, et singa kanzoto, olia biloko abolo. Amen. Pwende kotonga yo. Voilà. Ce qu'on indique à cycle, moi, muto awa, muta diabète. Amen. Dieu a dit, bokolia biloko malamu, mais vous ajouterez aussi ce qui est amer. Amen. Dieu bana nzambe tangu yo zali koyoka yango, ezalaka pe malamu. Soki na Apocalypse chapitre 10, na verset 10, komonete kuna tangu na ila Patmos, tangu Jean yambili loba, alobete na munoko ezalaki kitoko, hein? Amen. Mais tangu bandiko kite komi bolo. Amen. Apocalypse 10, 10. J'ai pris le petit livre de la main de l'ange et je l'avalai. Il fit dans ma bouche doux, comme du miel. Na munoko kitoko. Mais quand je l'ai avalé, mes entrailles furent remplies d'amertume. Quand on a meli yango kuna na kati, hey, comme elinga likam. Amen. La parole. La parole est zaka kate pona ko donle to biso. Non. La parole c'est pour nous corriger. Amen. Pour que ce côté l'été eza mama kasi c'est la sanctification. C'est ça que yo qui m'a assemblé. C'est que Nzamba zali ko préparer yo pour une situation bien déterminée. Parce que na makasi no pende okokate. Amen. Bible veut dire tant yo zalaki nanu elengi ya lo za Israël. Ozaki elengi na kuta ki yo ba abandonner yo.
obotami na makila ngani nazwi na sukoli. Amen. Abibi tangu yo komi na âge maintenant pono kota mwasi okoma mwasi na yaki sope na bongisio na latisi yo pono ba koka kobala yo. C'est-à-dire c'est Dieu qui nous sanctifie. Oh nyoso toko yoka to yoke ezali makasi yo lobi amen Seigneur. Amen. Parce que âme na biso. C'est-à-dire elimo mutu yakati. Dans le bête tozali constitué na trois sphères. Nous avons la chair. La Bible dit ce qui est chair est chair. La chair et le sang ne peuvent pas hériter le royaume des cieux. C'est impossible. Nous avons l'esprit. Pour permettre de se montrer toza gotanga. Tout qui est na université balobete science et conscience. C'est-à-dire bazo préparer pe yo ne eloko moko songolo. Au moins ete muto azata na mwa notion muke ya kotanga aza différent pe na muto ya tangiti. Amen. Ils sont un peu différents. Parce que lui il a la conscience, va développer conscience et conscience. Tant que tanga c'est ça ce qu'on nous apprend. Tout ça ça n'a rien à voir avec Dieu. Amen. Amen. Le problème de Dieu c'est notre âme. Où ils allaient maintenant il y a kati. Au moins, même l'expérience à baptême du Saint-Esprit au monde. Au moins, était baptisé au niveau de leur esprit. Vous avez baptisé dans l'esprit. Amen. Amen. Mais votre âme est sauvée. Il y a un monde qui peut être baptisé du Saint-Esprit et aller en enfer. Amen. Amen. Dans Matthieu chapitre 7. Matthieu chapitre 7. Na verset 1, surtout bandi, tina 25, mais tu vas sauter, moi, ba parti, mouké, pour na to kende. Moi, mbang. Na Matthieu chapitre 7, mouba soko tangiango. Au moins, était, à partir du verset 21, par exemple, sur Tobani na 21, la Bible dit, ceux qui me disent Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume de Dieu. Oh, nyos bazolo bananga, kolo, bango nyos baokota na bokonzi na Nzambe, te. Mais celui-là, celle qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Oui, papa, volonté, mes amis. Plusieurs me diront à ce jour-là, Mingi bakoyam kolanda balobi, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé par ton nom? Toteki na kombo na yote? N'avons-nous pas chassé des démons à ton nom? Tobengani milimu mabe na kombo na yote? Et n'avons pas fait beaucoup de miracles à ton nom? Au moins, c'était un miracle. Ba parler en langue, biloko wana nyoso tu. Ukuzala na yango, et puis okino pe na lola. Ya na lifel. La verset 23. Alors je leur dirai ouvertement, je ne vous ai jamais connu. Amen. Mais baza batei. Amen. C'est-à-dire que bazui libatisi na niveau ya esprit na bango. Isu batanya wana classe. Za ba groupe mususu ezali ba pesaka toujours oyo ba parler en langue. Otanga ba kombo ngote mezali. Baza partager yango comme ça. Misu bazo sala pe ba miracle. Babu kobenga na kobikisa mutu ezali kondima na ye. Même Jésus disait c'est ta foi qui t'a sauvé. Amen. So mutu wana na position na ye eta ndimia bika kobika so kaza na kondima. Yondo sali miracle te parce que l'homme ne fait jamais de miracles. C'est Jésus-Christ qui fait les miracles en nous. Amen. La Bible dit Christ en vous l'espérance de la gloire. Mais oyo maintenant bazo luka gloire ya batu balobete biso to sala ki miracle. Tout prophétiser ina kombo na yo. Habite je leur dirai ouvertement, je ne vous connais pas. C'est-à-dire il travaille maintenant au niveau de l'esprit. Omona kana ba ngomba mususu surtout ba église des noirs, tout ba zimbunda ba ndi ko bina wa moni mutakoti in extase. C'est-à-dire ba jouer l'esprit na yo. Mais votre âme n'est pas sauvée. Amen. Parce que l'âme doit vivre de la manne cachée. Amen. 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 C'est-à-dire que c'est différent. C'est pourquoi on dit que le diable a travaillé plus dans les alliés mental. Esprit. Va travailler mingi wa. Ba musique kitoko qui joue, qui travaille l'esprit. Au moins mutu pas côté extase. Zaba nzem susu babandi ko yembela yo olali. Lali pongo. Ça existe. Au moins même avec internet peut être belé. Ba chanson qui fait dormir. Quand on lala bien. Et au moins était baza ko yoka ngo de vie et de vie, mais tout ça ça n'amène pas à Christ. Alléluia.
Parce que le grand problème de Dieu, c'est votre âme. C'est-à-dire, Eli monayo et kwakobikisam. Et même l'amour divin. Et quand vous avez amour, c'est ce qui âme n'a pas sauvé. Parce que la Bible est le tout ce que vous voyez là, des dons, de ceci, ça va passer. Mais l'amour parfait, vu que dans l'âme, Moutoua Yambili Loba pur, qui a reçu la manne cachée. Tout le monde, on a 1 Corinthiens chapitre 13. Ici, nous donnons les Écritures, Amen. mais de la parole. Pas n'importe quelle écriture que Dieu nous a donné aussi. Et pour vous sanctifier par l'eau de la parole. Amen. Que l'homme ne vit pas de pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de Dieu. Dans 1 Corinthiens, dans chapitre 13, la Bible dit, à partir du verset 1er, quand je parlerai les langues des hommes et des anges, et si je n'ai pas la charité, je suis un airain qui résonne, ou une cymbale qui retentit. Dans verset 13, maintenant donc ces trois choses demeurent, la foi, l'espérance, la charité, mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. L'amour, l'amour divin. Amen. Bolingo. Ezali kouta seulement na bato bazali na pure parole. Amen. Amen. Ils ne peuvent pas avoir l'amour. C'est pour ça que mon amutazote yana micro na ye boya tamba si ça memi micro na ye abombi au banga ba empoisonné et na katia ma et le wananza. Amen. Amen. En eux il n'y a rien. Et l'amour pur c'est cette manifestation en Jésus-Christ. Amen. Amemi ke tiko kufa na Golgotha. À répandre makila na ye. Le sang a été répandu. La Bible dit là, il a été blessé pour nos péchés, brisé pour nos iniquités. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Yéo Azala qui est innocent, il a pris notre place. Ésaïe chapitre 50. Barabbas Mouyibi, vous voyez, condamné Baboma, Barabbas libéré, mais voilà, celui-là, il a pris ta place. Amen. C'était du pur amour en lui. Mais il faut trouver maintenant la manne cachée là, vient comment? Et puis, différence n'est entre les groupes où on y a la spécialité à Kubengana Milimo. Le but est de on chasse aussi les démons. Parce que le Seigneur a dit à mon nom, vous chasserez les démons. Oui. Même si votre enfant est malade, vous couillez naïe, vous bon de la peau naïe. Mais comme on est en dehors de ça, il y a quelque chose de plus au Bango Bazana. Amen. Amen. Tout aux yeux, Mukanda, il y a deux rois. 2 Rois chapitre 6. Oyo écriture mosakolia zoki yango tanga te ki lité ya oyo regardez à l'invisible. Amen. Kotalela oyo zomona na te. Regardez à l'invisible. Dans 2 Rois chapitre 6. À partir du verset 8, 2 Rois chapitre 6, à partir du verset 8. Les rois de Syrie étaient en guerre avec Israël. C'est-à-dire Syrie, Bazalaki Bitumbana, Israël. Et dans un conseil qu'il tient avec ses serviteurs, il dit, mon camp sera dans un tel lieu. Wana, Bana Israël. Babite biso tukokende kuna wende ezosala na Goma bino bobombani ya boyibi bato babimi koto bino bokebo ndeko na bisa ebinde babundaka ne basala wa plan na bango ya guerre abi biso tukobombana na kan côté. Au verset 9, mais l'homme de Dieu, amen, dit au roi d'Israël, garde-toi de passer dans ce lieu-là car les Syriens y descendent. Abite Zamba la kisi abite soki bato bakena nzela wana bakokuta na mbiskali. C'est-à-dire, dans quand Israël, il y avait un prophète. Amen. Et ce prophète connaissait les secrets des autres. Kuna bango baza kosa la plan boye, zamba zo la ksamoumbu mosali na ye, secret ni nezo le kakuna. Amen. Abi so bino bo contourner le bango bo bokozwa bango. Mais bon les capable bozo sa la planter parce que bango plan na bango ezali. Parce qu'il fait un prophète de Dieu. Il y avait un roi
Il y avait aussi un prophète. Amen. Pas n'importe quel prophète. Élie était un véritable prophète que Dieu a envoyé. Amen. La Bible continue. Au verset 10. Et le roi d'Israël envoya des gens pour y tenir en observation vers le lieu que lui avait mentionné et signalé l'homme de Dieu. Cela arriva non pas une fois, ni deux fois. Le roi de Syrie, le cœur agité, il appela ses serviteurs et leur dit, ne voulez-vous pas me déclarer lequel de nous est pour le roi d'Israël? Alléluia. Le roi syrien le non. Son asali plan boy batwana ba attaquer ngai na sima. Ache batuna ye babito boy to vanda nan to solo. Ezana mutu moko tango toko sala ba plan awa yake ndaka koteka kuna. J'ai dit il y a un traître au milieu de nous. Dans verset 12, l'un de ses serviteurs répondit, personne. Abikolo, awa mutazalite. Ô roi mon Seigneur, mais Élisée, alléluia, le prophète qui est en Israël, rapporte au roi d'Israël les paroles que tu prononces dans ta chambre à coucher. Oh. Amen. Amen. Habitez, là, il y a un prophète. Quand toi tu fais les plans dans ta chambre à coucher, son Dieu lui montre. Amen. C'est ça la différence. De Bango Kuna Bazalina, Mosakoli. Voilà l'importance d'avoir un prophète que Dieu a envoyé. Amen. La Bible dit le Seigneur ne fait rien sans avoir révélé son secret à ses serviteurs, le prophète. Donc, moins de problèmes, Bango Bayebi. Ils sont informés. Et voilà la nature que Dieu veut que chacun de ses enfants, quand tu viens vers moi, par la parole, tu dois être capable de dire que l'écoutant a déjà eu l'eau moutaïna. C'est la nature que Dieu veut nous amener. Vous avez dit nature, il y a zang. Nature, où il y a katikati na Yesu Christ. Amen. C'est-à-dire vivre dans l'invisible. C'est-à-dire Nzambe azayi koyeba dia makambo. Azayi aujourd'hui Romains chapitre 4 na verset 17. Romains chapitre 4 na verset 17. J'étais établi père d'un grand nombre de nations. Ngana tio tokozala tata ya bamboka ya bana ibele, mabota ibele. Et notre père devant celui auquel il a cru. Pe ozala tata liboso na oyo ba kozala bandimi. Il a cru Dieu qui donne la vie aux morts. C'est-à-dire Nzambe na biso azali kopesa bomoi na bakufi et qui appelle les choses qui ne sont pas comme s'ils existaient. Amen. Alléluia. Amen. Il est Elohim. C'est-à-dire Elohim c'est quelqu'un qui vit dans ses attributs. Moi, tant que Jésus va na Golgotha, tout est accompli. C'est-à-dire, nyonso tout est kokisamaki. Amen. C'est-à-dire, il connaît où est qu'il lobby. Et Dieu veut que notre nature soit ainsi aussi. Amen. Ayebi ezali présent. Ayebi ezalaki lobby. Amen. C'est ça la nature. Mano nzamba zali kolesa bango pona komema bango na nature wana ya kozala lokola nzambe. Qui donne la vie aux morts. Et qui appelle des choses qui ne sont pas comme s'ils étaient. Ya koyi koloba ete awa nzete ko bima lobby. Bebi tanga amodisa ki le figuier. Aluki nini mbumezate. Abiete obota sumbu mate. Baleki lobi bazonga bo nzete wane kaou. Babi mette regarde. Voilà. Nzete oyo la kila ki mabe kaou. Lui, le Dieu, il savait que kokauka. Amen. Amen. Il veut nous amener à cette nature-là. Yo, Abraham, yo ndiminzam. Mais c'est nzambe no iba nature na ye. Ce Dieu-là, lui voit l'invisible. Oh, yo, comment on a été. C'est ce qu'on appelle par la foi, c'est ce qu'on appelle la foi. Amen. Amen. La foi nous amène à l'invisible, croire à ce qui est impossible. Amen. Ce que je dis, Moukanda, c'est Hébreu. Hébreu chapitre 1. Là, qu'on va parler, c'est les héros de la foi. Hébreu chapitre 11. Tout comme dans verset 8.
Tobandana d'abord na yemoko Abraham. Wazalaki tata ya kondima. La Bible dit c'est par la foi qu'Abraham, lors de sa vocation, obéit et parti pour un lieu qu'il devait recevoir en héritage. Yazaki komboka na kuvana na mboka ya batata na ye na ba là où ba ina bikeko na mango tusanzamba lo bibima na kopesa yo héritage moko. Bamona abimi azui demi-sœur na yo azaki mwasi na ye, babimi na ye komo nezaki Sara. Il avait confiance à ce Dieu-là. Amen. Mais Abraham ozokende na mboka ya Ilaka. Mboka ngo ezape Dieu nous a promis. Amen. C'est difficile, hein? Et qu'il partisse sans savoir où il allait. Mais Zamba le bina kende et je vais te donner. C'est par la foi qu'il fait s'établir dans la terre promise comme dans une terre étrangère, habitant sous des tentes ainsi qu'Isaac et Jacob, le co-héritiers de la même promesse. Car il attendait la cité qui a été de solides fondements, celle dont Dieu est l'architecte et le constructeur. La Bible dit, c'est par la foi que Sarah elle-même, malgré son âge avancé, fut rendue capable d'avoir une postérité, parce qu'elle crie à la fidélité de celui qui avait fait la promesse. Amen. Amen. C'est pourquoi d'un seul homme, déjà usé de corps, naquit une prospérité nombreuse. Muto yotan wabimi. Baminganga batala kini mwasi na mwasi aza mwasi we komba kobota kati. Menzamba yebisete obimi na kopesa mboka ila. Mboka ngwe zapi kende kaka. Ake afanya mboka moko bako vivre na batante nzoko ezalaki mboka wana. Mais mwasi na ye maintenant nzamba lobete na nzela ya mwasi oyo. Yo kozwa mwana. Abiti Abraham regarda à l'invisible. Il dit, celui qui a donné la promesse, il est capable de la rendre réelle. Amen. Parce que lui appelle à l'existence des choses qui n'existent point. Tangwayaki, Balaï Bango Misatu, il a vu 3 anges, Abraham, avant qu'il n'a moins de naïe, mais 4 n'a pas encore zalaki zam. Tangwayaki, Abraham, à la même époque, Sarah va concevoir. Sarah était dans la chambre, dans la cuisine. Puis le roi de solo là, il y a vendé dans la cuisine. Sarah yokika na cuisine kuna ngana komi koko boye na robota lisusu. O muto pona ye ba pesi fufu, ba pesi bangomba le atondi abandi ko pesa makambo ya lukuta. Ngama maboye abandi ko seka. Ayoka kuna muto wana azalaki libanda lobi Sarah. Ayibisi Abraham. Pourquoi moi sinon azoseka? Amen. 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 C'est un Dieu qui discerne le cœur. Amen. Amen. C'est le Dieu d'Élie qui pouvait discerner que tel. C'est la bino plan et il informe. Voilà. C'est ça la différence entre le ministère de la guérison des dons qui vont passer et le ministère de l'amour parfait. Amen. Et puis pourquoi Adam, Sarah bangi kutu? Oui, c'est normal. Moi, la nyonso to kangi, omoni mwano ya komi vedeta wa, ngai dole na mataki na ninte. Na kobanga, afrode na mutuka, tamba kangi abangi. Yo machi apona ninte gravier, ngai na mati na ngate. Bwen. Tuko la novent, lelo yo bake kozwaye, akomiti, mama ele olive azui. Amen. Mais abanga ki atanke mwana. Awangani. Mais Zamba lobete Sarah ari. Amen. Zamba akosa kati. Et à partir là, Sarah passe à solite à l'obété. Mouto yazani normalité. Gana vandia wazweba ozo le kana mutema nanga. Donc il a cru à partir de ça à la fidélité. Babete, lui, Sarah a cru à la fidélité de celui qui a fait la promesse. Amen. Amen. C'est-à-dire que tangu yo oyambi, la parole de la promesse, tu dois être différent. Amen. C'est ça la nouvelle naissance. Amen. Nous ne marchons plus selon la vie, mais nous marchons selon la promesse que Dieu nous a donnée. Amen. Espérant et croyant que cette promesse sont oui et amen en Jésus-Christ, que le Seigneur accomplira ce qu'il a promis. Amen. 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 C'est ça la différence, de marcher par la foi. Là, la Bible nous parle de cet héros qui était qui? Abraham. A comment qui est un être différent. Suko yoki pure parole. Oui, oui, vraiment dans ça. Le grand problème est que bateau bazote ya ming baote ya kaba penser na ba. Ce n'est pas Dieu qui parle. Amen. Bateau Dieu belé. Mais on dit qu'en Israël il y avait un prophète qui était Élie. Roi Zalaki na musala na ye. Et puis prophète Zalaki na musala na ye. Amen. Mais un prophète envoyé de Dieu. Amen. Il va vous parler de ce que Dieu a promis.
ce que Dieu a dit. Il y a quoi quand même dans les secrets de Dieu. Et Dieu veut que si manabiso maintenant kokola kolia manu to le manu to kwa kozala na nature wana. Amen. De regarder à l'invisible. Amen. Et ce qu'on continue à kotanga na mukanda ya Ebelo. Nous avons dans Hébreux chapitre 8. Dans verset 24. La Bible nous dit aussi de Moïse. C'est par la foi que Moïse devenu grand, refusant d'être appelé fils de la fille de Pharaon. Moïse, azalaki mutoyo, mwano bazwiye, net bazwi mwana biso wana bakeko bokola. Amen. Mais azalaki Israël. Avant il n'andaka Pharaon, akwa ko tanga pe lobi a remplacer Pharaon. Amen. Po balobi azalaki oyo Pharaon azali kolinga mingi. Akoli na mayele, akoli kitoko. Mais il y a boy babenga ye mwana na Pharaon. Amen. Parce qu'il regardait à l'invisible. La Bible dit, aimant bien être maltraité avec le peuple de Dieu, qui est d'avoir pour un temps la jouissance du péché, regardant l'opprobre de Christ comme une richesse plus grande que les trésors de l'Égypte. Amen. Il avait les yeux fixés sur la rémunération. Amen. Tant que avant à côté le maboué na tata na ye, moboko li Pharaon, tu batelemi na pokwa, bazotala ndenge ba esclave bazosala. Pharaon pona ya zaye komona bateau, bazosala ba briques, c'était des esclaves. Mais vision à Moïse, ils allaient dire autre chose. Amen. Moïse voyait que ça c'est un peuple de Dieu. Amen. Amen. Bazalia en esclavagisme, mais les Zamba le baki te na tangu songolo na kobimisa bango na mboka na mboka oyo. Et ils iront dans un pays béni. Amen. Deux visions différentes. Pe ayebaki te ba égyptien oyo ba kozala lisusu te. Zamba ko anéantir ba. Mais na moins réjouissance à moquer. Tant batel je Pharaon moi Moïse vient mon fils. Ah obenge moi regarde tous ces gens-là. Moïse a kotala yozo mona ba esclave, mais Moïse voyait des gens bénis. Amen. Où il n'y avait pas de malédiction. Il a qu'il a mabé zagi na kati ya bato wana te. Mais otala bato yo bazoko nyoko la bango, baza bato nde baza ba esclave, bato nde baza koki ko nyokwama. Deux visions différentes. Habite ngai, je préfère souffrir avec ces gens parce que après cela il y a une bénédiction. Amen. Qui n'a pas dans bino un peuple maudit. Amen. Amen. Au verset 27, c'est par la foi qu'il quitta l'Égypte sans être effrayé de la colère du roi, car il se montra ferme comme voyant celui qui est invisible. Abanga quitté, tant accueilli, bazo ne déranger, bon déconner, moko boyazi, peu mouton, égyptien bomi. Puis il préférait qu'il n'aille. Parce qu'il regardait à l'invisible. Il savait qu'il y avait une promesse. Que ces gens-là avaient une promesse. Quand il n'a bango, et là, quand ils allaient. C'est-à-dire, aux hommes étaient battus, belés, bazo sambela, sans promesse de Dieu. Qu'est-ce que Dieu vous a dit? Parce qu'il faut s'accrocher à une promesse. Atali biloko ne soit mukeli comme vaine, mais il fallait garder la promesse. Et, oui, histoire n'est à la fin, même Yemoko Pharaon, ma ifungwa maki, babite tombo yo ileka na mukili ya batu ba kufa ndengwa na ibele nanu salamati. Amen. Tangu bango ba na Israël ba koti na mai ifungwami, ba Égyptien na ba fa na ba char na bango nyoso balandi. Et c'était leur cimetière. Tant mai zongi babite bato ba kufa kuna nanu ba kufa ebele ndengwa na ti. Parce que lui-même le roi était là na ebundeline nyoso. Basile. Mais les enfants d'Israël sont sortis pour la terre promise. Amen. Parce qu'il y avait une promesse. Beaucoup ça là autant d'années, mais tangwana et komima. Et puis Moïse a évacué. Na période ne ba bomaki bilenge ebele. Atikala ikaka yemoko. Et maman n'a zaye ko susute yo, eza mwana na ilaka. Par toi il y aura la délivrance. Mais Nzamba me mié tina au niveau. Mais lui il a vu l'opprobre là rien. Et la Bible nous dit encore, parlant des héros. Bazo parler encore sur Josué. Dans verset 30, la Bible dit, c'est par la foi que les murailles de Jéricho tombèrent, après qu'on a eu fait le tour pendant 7 jours. La Bible muraille à Jéricho. Ce qu'on t'a dit en gros, c'est là qu'il n'est pas le bon, tout tonga, miracle de son barwa.
Mimabete miro ne kwea ki sans force. Mutabuka tout ça bat tourner qu'à 7 fois. Et Nzambe muka kwesi miro. Et Jéricho était pris. Parce que lui, regardez, qu'au milieu d'eux, il y avait quelqu'un. Tant qu'avant d'aza kota là, amona mutumoko abimeli na épée. Atunye yozali de notre ou bien tu es un ennemi. Pourtant le non, je suis le chef de l'armée de l'Éternel. Amen. C'était Dieu lui-même qui combattait pour eux. Amen. Quand on regarde à l'invisible, nous ne regardons plus. Mais vous marchez selon la foi. Et pour la foi, vous devez avoir la promesse divine. Amen. Et pour yoko atteindre la foi, vous devez avoir la parole. C'est dans la parole de la promesse qu'il y a la promesse divine. C'est-à-dire cette manne cachée. Il y avait une promesse. Et dans cette parole qu'il mangeait là, ils avaient constitué Bango. Dieu le protégeait. Malade. Et quoi il y a un peu Amen. Le problème est qu'il y a un peu parce que tu es dans la parole, gardez. Amen. Bilamba kolate kozangate, ils n'avaient même pas besoin au tailleur, tout ça, non. La Bible dit leurs habits n'étaient même pas usés. Banda babimaki 40 ans, sapat moko olataka, ozana posa kote bacha sirage, tezaka kangeza ungenga kaka. Santé na bango, c'était des hommes forts, à cause de la manne qu'ils mangeaient. Amen. Et Dieu a dit aux vainqueurs, je leur donnerai la manne. Amen. Et cette manne cachée. Amen. Amen. La parole vient au prophète. Et maintenant, nous ramenons le tout dans notre âge. Au moins, de l'autre côté, il y avait la malédiction, mais les enfants d'Israël avaient la bénédiction. Mais dans la bénédiction, nous sommes fatigués. Et Dieu était fâché. Amen. Et tant que Nzamba fâché, au moins il a sorti, c'est ok na mukanda toujours à nombre. Prenons nombre 22. Abimisi siko ba nyoka. Babanda kuswaba. Et nyoka zali symbole ya malédiction. Ezana nyama moko nanu ya mabe omona lokola nyoka te. Amen. Amen. Dans la Genèse chapitre 22, et pardon, Nombre chapitre 21. Dans 21. Où il y avait de murmures. À partir du verset maintenant 6. Alors l'Éternel envoya contre le peuple des serpents brillants. Ils mordirent le peuple et ils mourirent beaucoup de gens en Israël. Alléluia. Parce qu'ils ont négligé la manne, la nourriture spirituelle au temps convenable. Le Seigneur a envoyé des serpents. Nous avons un Nombre chapitre 21 verset 6. Et les serpents, c'est le symbole. C'était lui qui était maudit. Tout le monde est dans le jardin dedans. Zambé a la gueule qui m'a béni nyoka. Lokola yo sali o la kela mi mabe. Azaiko tambula, azaiko loba, okubanda ko ramper. Qui est l'eau malédiction les akaka. C'est le même serpent que vous voyez qui rampe là. C'était lui qui était debout, qui parlait. C'est la parole qu'il a fait comme ça. Amen. Et à combien il y a un moment très dangereux. Tu vois, il faut que à tous venir comme moutou na ipo na ko écraser ngo ezalaka difficile. Difficile. Au kata même moutou ngo na moutou ngo zo continuer ka so pe soyo go kufa. Pas venez en al. Moutou ana nyoka ezalaka très très dangereux. Et Dieu a sorti la serpent. Et les peuples quand ils ont compris qu'il y avait maintenant le malheur parce qu'ils ont fait un double péché. Ils ont négligé l'homme que Dieu a envoyé. Et ils ont, on peut dire, parce que Dieu ne voyait pas la chair. Quand ton âme est forte, j'aimerais que tu prospères à tout égard, comme prospère l'état de ton âme. D'abord, c'est l'âme qui doit être fort. Amen. Au moins, spirituellement, au moins, que bateau bazaka fort, bazo dominer mukili, même tessikoyo. Au moins, ils sont des catholiques.
Parce que bango azara kutu mboka sala mauma na zamba wana déjà batiaki église na bango wana. Basali pe basombi zamba batie école na bango. Tant bino bokoya bo trouver bango wana. C'est pourquoi so ba yebisi bino na élection muto yonde azui. Ndima bango baza partout. Enfin bino bokomana même yo yena yo na zarwande baza mais tout biso ngata on a changé ki foi nanga. Lakini ozontsila bango carte na baptême na bino za susu mutu na bino ba bimisi ba livre depuis na botam kombo na ngezawa balakisi ba bito vérifier batali ils ont tout kombo tata na yo mama na yo ukonja baptême na bazana yango yuko kosate uko yo yenga na ye nazali ekolo boye bango bayebi ke mutu azali aza mutu ya mboko yote ba bayebi tout. Et ils sont partout dans le monde. Et ils sont très forts parce que ils ont spirituellement. Pour le esprit amté, esprit, elim, molim on a pas elim. Bazali partout. Ils sont très forts. Kina mboka moko kukuta ke nani kutute bazata 3 4 mais bazawa. Na bangonga ngongo. Yo ye ba yebi yo. Tout que ça même tout ça le recensement et connaissent tout me ba to kanga ba infiltrer bango ko tendeka mona ba prêtre ba ubimisali oyo wana ye ba yebi o tatani ba bango ba yebi tout. Amen. Amen. Et Dieu veut que nous puissions encore être plus forts avec notre âme. Amen. Et pour être très fort dans l'âme, tu dois être nourri de la manne cachée. Amen. Amen. Et ces gens ici tant baboyi c'est la mort. Muto alia kamane te Dieu il est maintenant voué ya ko affronter maintenant malédiction. Il va vite ba nyoka ba bimaki. On dit que soit ba. Taba moni to e comme liwa ba tourner maintenant. Au verset 7. Le peuple vint à Moïse et dit: nous avons péché. Alléluia. Amen. Tosali les soumou. Car nous avons parlé contre l'Éternel et contre toi. Prie afin qu'il s'éloigne de nous, ce serpent. Moïse pria pour le peuple. Moïse a bondeli pour nous. Et là maintenant quoi? L'Éternel dit à Moïse: fais-toi un serpent brillant et place-le sur une perche. Quiconque aura été mordi et les regardera conservera la vie. Alléluia. Avec ça là maintenant. Nyoka na libende pe tombola oyo nyonso nyoka koswa ezaki su makambo te ko tata to mwana baswe ngai na banotaila na mwana te so baswe ngai ata baswe yo mwana toke biso tota concentration parce que moko na moko azotala vina ye papa baswenga ngape baswenga mwana tokena nzeta ya ona likona epa inene zali papa batala kaneli pardon ngana zotala yo tala kaka kuna balobaki totala nyoka ebende. Amen. Le salut est individuel. Amen. Amen. Le salut ne regarde pas ton père, ton fils, non, c'est lui qui croira. Amen. Qui sera baptisé sera. Amen. Bisonyo so totale la nyoka na ebende. Et dans le Nouveau Testament, il fallait que Jésus-Christ vienne, qu'il soit élevé. Amen. Amen. Comme un serpent de rein. Kunana Golgotha. Il a été élevé. Dans Jean chapitre 3, verset 14. Pour que la bénédiction puisse revenir maintenant à nous, nous devons tourner les regards vers Jésus-Christ. Amen. Dans Jean chapitre 3, à partir du verset 14. Et comme Moïse éleva le serpent dans le désert, il faut de même que le Fils de l'homme soit élevé, afin que quiconque croit à lui ait la vie éternelle. Amen. Amen. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique, afin que quiconque croit à lui ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Voilà l'évangile maintenant de la croix. Fallait moko aya asupamakila na ye. Tant yo nyoka suyo, yo kende pa na Jésus Christ. Et nyoka maintenant, il est partout. Parce que les gens n'ont pas la manne. Va négliger l'illuminanzam et ils sont dans la malédiction. Et la bénédiction, c'est juste regarder à Jésus-Christ. Amen. Amen. À Jésus-Christ crucifié. Amen. Amen. C'est là où il y a maintenant la bénédiction. Et tant que vous allez côté là, pas de distraction.
Pur Jésus-Christ, c'est ceux qui ont croisé, Kolanda sous n'importe quoi, te okuna saka miracle. Oh, tout le monde que les miracles passeront. Amen. Amen. Des guérisons, égoleka. Amen. Dans 1 Corinthiens, chapitre 15, dans verset 55. 1 Corinthiens 15, 55. La Bible dit, ô mort, où est ta victoire? Ô liwab, mwaka sino ezawab. Ô mort, où est ton aiguillon? L'aiguillon de la mort, c'est le péché. Et la puissance du péché, c'est la loi. Amen. Mais grâce soit rendue à Dieu qui nous donne la victoire par notre Seigneur Jésus-Christ. Amen. Au bout de na Galates chapitre 3. Dans Zela, ya mubeko, mutakuka okokati. Makasi ya moyine zaki na mubeko. Ah, yo kuno, ozui mwashabat, yo yibi, yo kuno fingi. Tout ça sont des attributs du péché. Amen. Les gens étaient condamnés. Mais il fallait maintenant une autre voie, c'était la parole, la manne cachée. Balia, bazwa nature, mais baboyi liloba. Enzambe, azongisi banyoka. Maintenant, il faut tourner les regards vers Jésus-Christ. Amen. Et ceux qui obiki, banda kolia man wana. Amen. Pour n'être élimo na yo kuka kozonga. Uka kozonga ko na bénédiction na nzambe. Okomoni ete juste na mukana nombre chapitre 22. Kuna tango ba leli. O nzambe, tala toyoki, totuki yo, totuki mosali na yo. Il y avait aussi un serviteur de Dieu, qui était Moïse. Auprès de qui Dieu parlait vis-à-vis. Amen. Batuki nzambe, batuki pe, mwumbu mosali na ye. Mais tango va se repentir, parce que l'unique voie à Gozong et pas dans Zambie, c'est la voie de la repentance. Amen. La repentance, c'est un regret sincère. Pour le Nzambe, pour Bosana Kiyo, pour Steleli Banzambe, Moussou, Menato Zongelio. Amen. Amen. La repentance, c'est le retour maintenant. Vous savez qu'il y a un Zongi maintenant, Zongeli Nzambe, le retour vers Dieu. Pour avoir maintenant une nouvelle vie. Marcher maintenant, pas selon la chair, mais marcher selon l'invisible. Amen. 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 Parce que là, il y a maintenant des promesses. Bima Kende. Dans Yozo Kende, il y aura une bénédiction. Même Baeko Lakelo Mabe, Moutalukelo Mabe Ndengenine, sachez que ceux qui osent aller na katia pire parole, je veille sur toi. Amen. Tant que bateau va se repentir, Nyoka Libende va teli bango, moko na moko mena bandi kotali la nyoka na Libende, Nyoka ne zaiko laksa bisoneni Yesu Christ. Un jour le Seigneur viendra. Amen. Oui, pour nous, bah sosola quitté. Oui, à Jésus Christ. Bango tu vas y avoir Jésus Christ aïe balobi. Ah, maintenant délivrance est mon âme. Parce que la Bible le bail déjà dans Mukanda Genèse était le Shiloh viendra. Amen. Puis le sakoloba qui était tango akoya akozwa mwana na mpati akokota avec gloire. Ba moni pe Jésus Christ aïe akoti na gloire. Bat bagangi oh Hosanna. Qu'il soit béni celui qui vient au nom du Seigneur. Amen. Bato le bete el sikoyo to commis délivré. Moutou azaï kobanga na été Jésus Christ. Il était clair. Babete non. Il vient troubler les gens. Makamba zaï koloba. Naba konji va comprendre. Donc je suis roi. Ouais, qui roi zoloba. Tam sa ngo remplacer. Ngabo ndiko tuna na c'est lui vraiment le roi. Voilà. Mais ce n'était pas encore le temps. Amen. Parce que les critiques disaient à cause de mon alliance scellée par les sangs, je retirerai ces captifs de cette fosse sans eau. Amen. Il fallait d'abord akufa asopamakila naye ponete abimisa batuana nakati ya kokangama nyonso yo ya mani. Mais bango ba na vision moko charnel. Tant bakangiye babandi komebaka ndeko bomaye batuzu alobi a espoir na biso esili. To kanisa kike aye ko délivrer. Amen. Parce que bête même mbata yo na ko eba makambo. Pa, on a banana betio, il était toujours là. La Bible comme un agneau qu'on a mené à l'abattoir. Il n'a rien dit. Parce qu'il devrait que les critiques soient accomplis. Mais bateau, nous, comme il y a les comités, avec les pensées charnelles, Bamoni a kota qui n'a beaucoup. Batbazako ganga, Hosanna, qu'il soit béni celui qui vient au nom du Seigneur. Misuba le bio, non, bogangate. Yemko le bete, ce bogangite, ma bango et goganga. Amen. Amen. Parce qu'il était le vrai roi. Mais le temps n'était pas encore de régner. Nous régnerons avec lui dans le millénium. Il y a encore des processus. Fallait akufa asopamakila nae a délivrer biso. Amen. C'est pourquoi mon était pour attendre yo zali kotala na Golgotha il faut kanisete bango na epokwana koyebete na makanisi na yote kolo na biso akoya
akokufa pona biso pe biso tokozala délivré. Amen. Il fallait à écraser la tête du serpent. Dans Genèse chapitre 3 verset 15. Bible nous dit Mumboto na nyoka ekosala nini écraser la tête du serpent. Amen. Pour moi na biso même na aéroport comme ça ça Jean nga moko bo pouf nyoka soye. Pouf ta babomi nyoka. Soko talika nyoka na ozo banga ka mutu wangu. C'est moi pour plat boy. Oyoyo. Ta ça zana na bi. Kaka somo zo mona ka. Bo tamba ene na bi bo poussa kuna. Mais lui, à Golgotha, il a écrasé la tête du serpent. Amen. Et puis il sera mordu au talon. À côté, venez nyo soto à nyo que côté que panaï. Il va dire oh mort où est ton aiguille. Lui il était Dieu. Tant que venez à côté, il a anéanti les venez. Amen. Au moins de quoi ya be indenga zalaka soka ya beti yo asweyo makasi. Aiguille na ye buka na ketikali na nzoto na. Soko tali bimi soko moins de loke kota qui est bimi. Maintenant il n'a plus de force. Et maintenant, quand on était au mort, où est ton aiguillon? Mort, Aza sous la force, mon côté. Aza sous la vénété. Et là, à Golgotha, le Jésus-Christ nous a rachetés. Avec son propre sang. L'évangile, c'est l'évangile du sang. Amen. Le sang a été répandu pour nous. Faut que tu Amen. Amen. Agnati Mutuna Nyoka, et c'était les rachats. Comme le serpent a été élevé, lui aussi a été élevé. Maintenant, tu combines un nombre, bateau basengi repentance. Bazongeli nzambe na bango. Quand bazongeli nzambe, ba continuer marche na bango maintenant. Maintenant, ce que tu as dans Genèse chapitre, dans Nombre chapitre 23, à partir du verset 8. Voilà tout comment on a été, il y avait un roi Balak. C'est-à-dire, libota oyo, nani, ba lokola ba cousin. Yabana Israël. Amen. Moi de temps l'autre abimaki à cause na Sodome, bana ne ba melisa qui est masanga tango babimi, ba botina bana na ye. Yazalaki na kwitwa. Et siko libota wana ba Moabit. Bale pratiquement ba cousin yabana Israël. Même ite mamabe. Amen. Amen. Tant bana Israël ba sengi ba leka na ba continuer na mboka wana. Bokonza bango ki kozwa prophète moko ba bengi Balaam. Amen. Parce que batwana ba yeba ki bavanda ki tata na bango Lot azalaki muto yo moi to ba ne neveu oya bimaki na Abraham. Ayeba ki tango Abraham osaba pratique na ye ko sambela azalaki ko mona. Parce que Abraham priait le vrai Dieu. Amen. Et yeba azalaki ko mona. Yeba ya bondeli Nzambe tout ça. Nzambe pas azalaki ko répondre bango. Parce que azalaki na lignée wana. Mais différence ezali que Abraham ba benga ki ko benga mais bango bazalaki ni balandaki. Amen. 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 La Bible dit il y a beaucoup d'appelés, mais peu de lui. Alléluia. Amen. Batbaye na bango ebele. Mususu ko to mona nganga ebisi Yesu Kristo. Ngana bolando partout. Yesu atali na mutema na lobete. Mwana na mutazana place ko ta ko chata mutute. Peut dire rempli de connaissances. Ayebi Bible na ndenge na ye ke soba ebisi ye ke vanda na no yoka akondimati. Voilà. Prends la manne cachée akondimati. Amen. Baké kozwa faux prophète wana Balaam. Alobete pona kolonga bato il faut tuluka mutala kela bango mabe. Et Balaam aye abani mena kotala. Na verset 8. Balaam dit, comment maudirais-je celui que Dieu n'a point maudit? Alléluia. Amen. Amen. Ngana kolakela mama be ndenge nini mutoyo nzambe alakeli mabete. Et il continue, comment serais-je irrité quand l'Éternel n'est point irrité? Ngana silikela mutu ndengo yo pendant que Nzambe na ye asilikite. Amen. Je vois du sommet des rochers, je le contemple du haut des collines, c'est un peuple qui a sa demeure à part. Amen. Yaza ki pe komona bandoto. Abite na mati pona ko sambela na tali libuta na likolo. Bato yo baza bato moko yo baza à part. Baza bato gardé par Dieu lui-même. Et il continue. Et qui ne fait point de nation. Et qui ne fait point de nation. Qui peut compter la poussière de Jacob et dire nombre des quarts d'Israël? Tu sauter, tu commis le verset 20. Voici, j'ai reçu l'ordre de bénir. Il a béni, je ne le révoquerai point. Alléluia. Yeba pesi bon babi kendo la ke la batona mabe. Yoza prophète na biso. Akomi kuna zamba bi komeka ko toucheti.
La Bible dit, ne touchez pas à mes oins. Alléluia. Un véritable oin, c'est quelqu'un qui est dans la parole pure, qui mange la manne cachée. Homme qui l'ait habité. Amen. Habite, Dieu m'a donné l'ordre. Bien attention. Ba vision ana. Ngande na pesa kwa yango. Ko toucher ba toi na te. Ba bi pas bébé maudire bango. Ils doivent être bénis. Il n'a personne point d'iniquité en Jacob. Alléluia. Amen. Zambe tanga zali ko tala ba ponamina ye. Amona kata mabe mokote. Amen. À travers vous, il voit Jésus-Christ. Amen. Si vous avez été, Jésus-Christ est notre médiateur. Il est l'avocat qui plaide. Moi, j'étais Josué Tang Moïnaya qui a l'accès à qui ne confonde pas na Nzambe yemo. Habite tala musali na yo Josué. Bilamba saliti. Il dit mais kambuna ye mabe. Josué avant dakika ba ozela bazo sambisa ye condamnation ekozalani. Ayoka kaka Nzamba lobi bolongole bilamba wana. Bolati bilamba yasi. Amen. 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 Ce n'est ni par la force, mais par la puissance, mais c'est Dieu qui fait les œuvres. Amen. C'est lui qui travaille à nous. C'est lui qui nous sanctifie, qui nous justifie. Tant que nous avons en Jésus-Christ, aux ongles la main cachée. Il dit que personne ne peut te toucher. Amen. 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 Même aux micros, tiens nos poisons, et talio. Amen. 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 Notre frère était empoisonné, il avait acquis partout, mais à la fin, Dieu l'a guéri. Amen. Il a dit, si Dieu me guérit, je vais faire ça. Amen. Et quand il est venu, il dit, frère, Natamboli, Dieu dit à la fin, Seigneur, Bikisanga. Et Dieu l'a guéri. C'est ça, la foi. Il dit, je ne vois point de mal à ces gens-là. Point d'iniquité. Quand tu es dans la pure parole, tu es un homme béni. Amen. L'Éternel, son Dieu, est avec lui. Amen. Il est son roi, l'objet de son allégresse. Amen. Alléluia. Amen. Dieu les a fait sortir d'Égypte. Il est pour eux comme le vigueur du buffle. L'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Autant marqué, il sera dit à Jacob et à Israël qu'il est l'œuvre de Dieu. Alléluia. Amen. Autant marqué maintenant. Tant parce qu'il y a une promesse. Voilà. Quelle est l'œuvre de Dieu parmi ces gens-là? Il faut qu'il y ait la différence entre nous et les autres. Amen. Je ne vous ai jamais connu. Amen. Dans Jean chapitre 14 au verset 12. Musalo bazali koloba. Ezali nini? Pe o tozali koze la différence. Jean chapitre 14, verset 12. En vérité, je vous l'ai dit, celui qui croit à moi fera aussi les œuvres que je fais. Alléluia. Amen. Et il en fera des plus grands parce que je m'en vais au Père. Akosala misala osusu ya koleka makasi pone tengai nazali kokende pa ya tata. Amen. Amen. Misala yango ezali. Kobengana milimu madibe, tokobengana. Même encore avantage. Mais il y aura une chose qui sera différente. Quand vous lisez Jean chapitre 1er. Dans Jean chapitre 1er, à partir du verset 45 à 49. Philippe rencontra Nathanaël. Premier disciple. Amen. Philippe a écouté Nathanaël et lui dit, nous avons trouvé celui que Moïse a écrit dans la loi et dont les prophètes ont parlé, Jésus de Nazareth, fils de Joseph. Bisoto kutani sikoyo oyo basakoli balobaki tina na Yesu Christ. Oyo na Nazareth. Nathanaël lui dit, peut-il venir de Nazareth quelque chose de bon? Est-ce que Nazareth est loko moka malamu ko yiko bima? Philippe lui répondit, viens et vois. Yaka omona. Voilà. Amen. Amen. Yaka omona. Yaka oyoka. Amen. Jésus voyant venir à lui Nathanaël, wana Yesu amoni Nathanaël ajepanaye, dit de lui à Ebissier, voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a point de fraude. Amen. Abite tel Israélite oyo kati na ye fraude ezate. Ah, muta atali boye comme il est.
D'où me connais-tu? Mutuna muta yebi soko za muyibo yebi na muyibi. Soko ya yebi kenga na zaraka muyibi te. Pe mutu azolobe te réellement mutu aza muyibi te. Omona ngai wapi? Jésus lui répondit, avant que Philippe t'appela quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. Wana bino bozalaki na Philippe kuna. Bovani na banzete, moi je vous voyais. Même mutema na yo nazomona yango. Nathanaël répondit et lui dit, Rabbi, tu es le fils de Dieu. Alléluia. Abi Rabbi n'a pas continué ni sous-souté. Osamwana na nzambe. Voilà où commence sont les fils de Dieu. Mais il y a aussi la biso ba royaume ya bana basi na nzambe na bana mibali na nzambe. Pourquoi? Pour que nous connaissons les secrets de cœur des gens. Amen. Quand l'œuvre de Dieu sera manifestée. Alléluia. Et que les locaux sont différents. Amen. Tant que vous avez boye, déjà, Dieu vous montre comme un miroir. Muto aye boye. Et Yesu alobete, boko sala makambo yo koleka. Misusu bakoya to sala miracle. To benga nage milou mabe. Mais pour dire que nous on connaît les secrets de cœur des gens, il n'y a que Dieu seul et ses fils. Amen. Et ses filles. Amen. Qui auront à faire ça. Mais en dehors de ça, il fera encore des plus grands. Amen. Amen. Ça, c'est marcher dans l'invisible. C'est la promesse pour l'épouse maintenant dans cet âge de la fin. Dans Mukanda, il y a Jean chapitre 4, dans verset 16 à 25. Wana Yesu Christ a kumisiko na pui moko avandi azo akutala. Akuti mwasi moko yaki wana. Babengi la femme samaritaine. Amen. À partir il y a verset 16. Va, lui dit Jésus, appelle ton mari. Wabazo solo là. Na Yesu Christ. Yesu alobi na ye kende bengela mobali na. Moi je suis alobi moi je n'ai point de mari. Alléluia. Ngana zana na mobali te. Nanu ba mona na kutu na Yesu Christ te. Au verset 18. Pardon, au verset 17 d'abord. Jésus lui dit, tu as eu raison de dire, je n'ai point de mari. Alléluia. Yo zara solo lobi nanga. Nazana na mobali. To lobi solo. Car tu as eu 5 maris. Na vina yo zwa mibali 5. Et celui que tu as maintenant n'est point ton mari. En cela tu as dit vrai. Même mobali bozo vanda na ye, aza mobali na yo te. Olobeli nga solo. Moi je suis lobi, Seigneur lui dit la femme, je vois que tu es le prophète. Alléluia. Amen. Parce que makambo boyo yo yebi ngai te. Alléluia. Pour que nous voyons vie na ngai. Na mone tozali mosako. Voilà l'importance de manger la manne cachée. Amen. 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 Tout le monde a dit Élie, tous les secrets. Il y a Mukonzi qui nous avons préparé pendant Kobundisa Israël. Élie connaissait ça. Amen. Parce qu'il était un prophète de Dieu. Et la Bible dit un véritable de fils de Dieu. Quand nous nous serons manifestés, nous serons semblables à lui. Amen. Amen. Donc les seuls dont nous allons causer là pour le moment dans l'église, où vous allez manifester, c'est les signes du Messie. Christ en vous. Quand Christ sera sur vous, à ce moment-là, les gens verront la différence. Amen. Pourquoi l'accent muto yo. Moi-même dans le ministère frère Branham Azai comme on a un go, abi muto yo esprit de mort ezali kolonai. Mais en bas le bit obik. Oh frère Denis, on va dans telle place na den boy na boy. Aux autres bon de la point likambo boy, bimak na likambo na yo obiki. Amen. Le discernement. Amen. Pas de discernement ya pamba. Amen. Amen. C'est pourquoi maintenant Dieu nous parle. Quand vous prenez la épande de Kalobaï na biso na Ésaïe chapitre 28. Ésaïe chapitre, bon, je vais clôturer bientôt parce que tu as un résumé et puis tu as de l'île ensemble. Amen. Ésaïe chapitre 28, verset 11. La Bible dit, c'est bien par des hommes aux lèvres balbutiantes et au langage barbare que l'Éternel parlera à ses peuples. Amen. Pour le moment, Dieu nous parle. Sur le côté d'Internet, chaque mercredi, où il y a na méga na yofungoli, aussi attaque mission libre Krefel, au coup d'ensemble. Celui-là, Dieu lui a parlé. Amen. Amen. Yemoko na vie na yaki nda okuta na tina prophète a vu vrai discernement.
prophète ayebi que oza prédicateur uti boyezela oza bile yoyo okende na yango. Amen. Pe kokabola yango. Selon Matthieu 24:14, cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Amen. Atamboli mukile mobimba et biso pe tozali kozwa Matthieu wana alingala facile pour vous montrer les voies de Dieu. Amen. C'est un homme que Dieu parle. Il a la dernière instruction pour na musala na Nzambe banda et kopesa bela biso. Amen. C'est Nzambe ebisa qui était quand la dernière action vient commencera, je vais te parler pour que mon peuple soit prêt. Parce que biso nous avons la retour à Jésus-Christ. Mais avant le retour de Jésus-Christ, l'église doit être comme au commencement. Amen. Au commencement, c'était Jésus-Christ lui-même qui enseignait et c'était Jésus-Christ qui faisait les œuvres. Et nous étions des témoins. La Bible dit que nous serons des témoins. Amen. Tout le monde a témoin. Un témoin, c'est quelqu'un qui a vu et entendu. Mais ce ne sera pas nous, Christ en nous, qui va faire les œuvres. Peut-être ces gens-là, autant marqués, mais écoutez simplement ce que l'Esprit dit à l'Église. Et cause de la makasi. Vous avez une prédication à l'élo, l'ité, un conseil à l'élo, là qui makasi. Amen. Et puis même binobasi. Vous l'attendez ou vous l'attendez. Moi, ça l'attend à pantalon. Amen. Pour une église, là, tu as jupe. Amen. Mais belle, vous l'attendez à chenette, tu es biloga pambala te. Balaxi ndenge nini kozala conduit tant que kotala ngo ezana makasi nanga te makasi note Nzambe nda kocha na molimo ndenge nini na molimo na yo alongolo biloko wana. Amen. Kubanda kokende te obanda kobomba na omelaka cigarette omoni passer bombani te mela cigarette na yo me bondela Nzambe bete nkolo na kokite longola ngai posa. Ezana makasi na yo te me na ye. Amen. Amen. Que Dieu vous bénisse. Amen. Dans le Saint nom de Jésus-Christ. Amen.